Sala ya kunjulu kuna kanga neli kanisia ba mama yaki ba mama balobi ba kosomba pe bato de pêche ya lobi eske boko koka ba mama nyoso balobi toko koka sikoyo bongere meso ah toko loba nini Monique, tu sais que les mangos, Alors, on est Mikanda. Batipe dati et koya. Balobi m'a mis des débats en compagnie en haut. Kunape, la batoana, batata, la rossala, la rossala. Ezala, soja, fezala, lozo, fezala, biloko nyos, on attend. Parce que les solutions sont ambici, si vous avez biloko, vous avez un somme à la société. Nyos, bio, na, bio, na, bio. Nga deja na tindaki machine nangai pona nguba. Owana obando kosala bi biloko wana. Ebando kosala bagato wana. Babando kosala prodinios. Po bangombe balia, bantaba balia, bameme balia. Alo basoso pe balia na sapre. Le monde n'y a pas besoin de ça, il n'y a pas besoin d'accompagner Vino. Na
zala le veme. Papa, batata, tokosunga bango. Lokola tomoni papa na bango ezali muke muke, tokopesa maboko. Ba mama balobi bapesa bino maboko, papa eza muke muke. Bandimi. Bino bozali soutien, non? Tu peux si merci, merci, merci Nicolas, merci le soutien. Fakim Bata Congo.